Voilà, mesdames et messieurs, merci. Nabino Nyoso Nandenge Bozu du parcours à Kolanda Bisso, surtout il y a la brancher sur www.voiceofcongo.net pour Bozo Basango. Ndenge Boyebi, Tobeta Kamasolo Tali Yamboka Nabiso. Voilà encore, alléluia. Nous revenons sur l'actualité politique. Tokobeta Masolo. Tokobeta Masolo, Joseph Kabila confirme ou a confirmé de éviter a créé FCC plateforme FCC Oyo ils ont englobé majorité présidentielle na membre du gouvernement surtout Oyo ba uteki na opposition ba kotaki na gouvernement na premier ministre yé mokope a uti ko signer charte ya FCC ba bina kata charte wana M. Joseph Kabila a se représenté et sa réponse na oyo ba congolais banda ko senga ba msusu bali ba signé ngo po ba yebi ba na kata charte lobi que non M. Joseph Kabila a se représenté yango opposition na oyo gouvernement ba signé yango et sa réponse pour demander ba congolais banda ko senga ba position de Joseph Kabila est-ce qu'à répondre ba congolais à répondre celle-ci où il appelle ça ultimatum à se prononcer est-ce que et confirmer chaque fois est-ce que confirme aussi les élections et que ça là cette année les gens comme solo Tokobeta congrès américain va voter loi sur la crise en RDC nakati il y a ba loi wana ba exigence c'est avec moi mingi surtout il y a au Italie Maponami le 23 décembre il faut et ça la élection moko transparente et puis les élections moko esalama na ba conditions normales ya malamu oyo ba congolais bazolinga tokobeta masolo na mwana mboka Maki Mukebai oyo aza analyste politique et journaliste proche de Moïse Katumbi en tout cas sans plus tarder mbote mwana mboka Mike Mukebai oh mbote ndeko Ousmane yo asongi soko lobite et bon qui bakisa poche à Moïse Katumbi il faut que ba yango poza si ba bomba te ko bomba te quand on continue ba to basi ba yebi yango yo faut na zola bébé ça la kaka toujours Mike Mukebai oyebi ba to ba yebaka te nga na moto soko na bili kambo na ndimi soki na boy na kabongo oza constant ba parole na kabongo etumbana nga na bandi yango kala na nzela wana yango moni na tika pe na nzela na ngai oyo etumba hotelelo po bilan tout ça là kina ba mususu 58 ans après l'indépendance à Congo homme politique vivra toujours na inconstance politique te ndeko ngai mbale belé bato ba lobby oyebi ye to mona kaye na Vital Kamerhe lelo tomoni ye na Moïse Katumbi ebongo te eloko ya liboso ya kotala soko yeba moto akokenda na limato te eyali eloko babengi na lokotali français ba valeur c'est ça lobi akende kopesa makasi kopesa maboko na Vital Kamerhe bato bamituna batala ba valeur oyo na bundelaki yango na kobundela lelo to te c'est ça yango wana na kobundela lelo ngai esika nazali na ninganaka te bato bakotala mosu bakotala etumba nanga malamu te esika nga na ninganaka te donc yo ba valeur moto ekomema ngai c'est ça soki totamboli na moninga topusani namoni ye na nzela wana abimi ka tikali na nzela ba valeur tokanaka na c'est ça tango nakendaki pa kame nga tovanda na kame tosola na ye nayebi se eloko nini nga na akomona ye pa lobala nga oyo nini ye pa akomona tango tokabwani na waki bato bakomi kopakola apesaka nga misolo nga bio bato balokuta batanga ata mokolo apesa nga misolo yango mpe motu ya bwengi batanga te o asalela ye mingi nga komofuteli na ndako okuti ngai yawo na eleko wana naza kofutela na bandana ndako na kofutela suka sana nafuta kamita na kofuta mwana mosala na ngai moto ekopusisa nga na kofuta
be ndenge moko na ekotala etumba tango ya kentia na nga bitenga na tikali yawe sika ba valeur to kubunde ne tumba soko za yo moko okoko tumba te esengete bwa isanga na komona Moïse Katumbi ayeko longo na ngamba bato kuna bite na ye na ngamba bata solo kasi ngai to bandaka kosala makambo na ye bandakala bato bakoyeba te na nzela ya lukasa na ngai Kongo nyonso basango ebele ya makasi oyo nakobambolaka na eleko wana bato ya bokonzo ekowutaka na Lubumbashi tobandaki etumba na enga nayebaki na kati te ye akobundisa Kabila te suka yeba kokabwana na Kabila ntango baye kokabwana eye kobima na mpwasa tokomi otambola naye yoka bato balobako batindelaka ye misolo bango balanda Katumbi mpo nga na moto ya misolo te na moto ya misolo te soki ya moto ya misolo mbe na kei kuna ngambo epa bato akanyaka mpo kuna okokwa awo okobenga Katumbi na nzela singa okosengaka kuna bakopesa yo linzaka signati okokwa moto akoloba na yo te osomi ndako. C'est ça. Voilà, mesdames et messieurs, pour continuer dans le sujet, avant de mettre dans l'actualité, 2 points aux anos de solo là. Moïse Katumbi a aussi ça la bureau ya sika a nommé batu ya sika o ba kozana nzinga na ye. Invité yo au moni bureau na non ndengeni. Te loko malamu. Toi ne tumba. Esengeli lingombo to na ngoto ba banani ba kukumba yango. Banani ba kukonza yango batie bakambi eli kamalamu. Eli kamalamu bapuni bakambi batie na sepeli bakambi batie wana. Basa musa to moko ne nzama ponomi. Basa musa malamu biso pe to kosuka bango to kopesa bango maboko. To bunda. Oya biso elombe Moïse Katumbi chapo to bengi machine. Azonga Kisasa. Est-ce que c'est possible azonga Kisasa? Ndeko nangai e ali comment va prendre la dossier ça qu'on a naïf ça qu'on a est-ce qu'on a ndeko nangai kolanda wana te makambo lokuta yango yawa baba ete bakako sambisa yo moni te bakamati yango likambango babwaki yango kuna musika na sanda ya zone soko ezali te likambo baba ete ekokanga ye c'est pas pour parler ayate c'est pas bien na posa posa baba eke eloko wana eza ya solo benga balobesa malobi nango ta babwaki musika na sanda ya zone lokuta na bango okinga makambo boni basali te balobi te pour Katumbi to ino awat John Chibal abiye bo deko makambo andako likambo nini basi babandi nango na moto ya Katumbi bakena ngo te suka oiki te bazuze bakati oki yango wapi o wapi yo soyoki ndeko nako babiomba nyonso bapandisa ngo boko saka mabe mba nyonso boko tunaka Katumbi akoya top eli likambo ya Katumbi te Katumbi asala kisa bino bonene na ye bolingone ya Kongo tango toka kocha nzaka na lokasa ya Senuko abi soki etelemi ikona ngai te botia ni nzaka Kongo ekenda ni boso asala kisa biso bino bonene na ye o yali likambo ya lokasa ya Senuko o babengi décrispation boko tuna be Moïse Katumbi chapo botuna kanti pase mbusa nyamushi ta ya kate panya asa nini yaye masumu ya montagne ngola bato mosu ba bolimbisa yete ba bato ebele o bakangami na boloko Jean-Claude Moyambo telelo botuna kate botuna nde décrispation Katumbi akoya na nzela ya décrispation esengi te bo baki na boloko babima bo bakendaki libanda ya mboka bavandi kuna bakokana bangwawa nzela te baeza ete bazonga na mboka moto moko ta na ndingisa ya koboyela mwana mboka kozonga ni awa motuna yango wana yango na nzela lokasa wana biso tokubunda ndenge tokotema mpona Moïse Katumbi ndenge moko pe tokoloba na mongongo makasi mpona antipase mundi kumbusa nyamusi ndenge moko soko ezwi yo to ezwi ye to ezwi bango kuna tokotema na ndenge moko bato babanza tete ke tokoloba bango pour que Katumbi yenda aliki bakongole no te biso tokobundela mibeko soki bwato bokonzo ya nkoba sai moto mabe totelemaka likambo wana e likambo décrispation yango na koyebisa yo te Moïse Katumbi akozonga po ezali na ndingisa ya Kabila te
teya mpona te lokuta na ye oyebi touti na ye Kabila mosika na babesika yali wana ayebi te bao baa liboso wana baa mibali biloko boni Kabila nga osala tozongisi esi tango bato baite bakokita baba na mokolo ya le 19 janvier 2015 bato bakoseka te tango bato bakitaka na baba omwaka lo moto suka Kabila asakani moto ezwi ye mobeko na ye atikaka yango na lombango biloko ebele Kabila ameki tozongisa esima otake dialogue ya kacha tozongisa ni esima bendenge wana tokozongisa ni esima. Voilà, alors parlons maintenant l'actualité, Front commun pour le Congo, plateforme, nouvelle plateforme, il y a Joseph Kabila aussi au Sala et absorbé un peu na kati kuna na ba membre ya gouvernement oyo bazaki na opposition bazana kati ba signer charte na kati charte kuna n'habite d'abord commentaire ni ko ça par rapport ya front wana avant tout na na signature ya charte oyo ils ont démontré et la kisi selon ba o ba signer selon na ngabe na tanga que non Kabila a se représenter ba ko soutenir candidature ya muto ba représenter dauphin ya Kabila ndeko sika omoni te bato bakokambaka biso na mboka eloko balukaka eyali bomengo bana mboka te bato bakoluka mwa misolo boni bato bake na bokonzi te baye opposant bakoma likuna bango nyonso Kabila bongo ya bango bakoma majorité boni udini wapi ndeko nanga tole basoko biso so tokenda kuna mais sika pe opposition na Moïse Katumbi pe tala Kabila denga kokonza mboka makambo ya politique ya makambo babenga lokota li français persuasion esengeli oloba na moto ayoka yo andima yo bongwa ya kokumba ngo bosoda bokokota ni awa kokota te na longoli ye bango wana bakoti mais lisanga bonga réticent akokunda ngai na kopesa elongo nyamini atonga sima te aboye eloko wana basaka politiki bongo te soni yali mawa pe bato batie nzaka wana ye mo Kabila yebi batie yango pote batika bavana bangwende bavandeli na sa mitema bolingo na ye yali te bolingo ya tumba na ye yali te bamosusu ntango tokokoma wana ntango bakotanga kombo Kabila na monoko te mpo bayebi te yali kwa komiboma na bakampagne bakobomba fichier bakotanga kombo Kabila te bakokosana donc bazokosana ni Kabila baza kokosana na bina yo bali baponomi na kati ya Kisasa yo wa moponomi lokwa ingele ifoto lokwa Steve Mbika na Kisasa yo utaki opposition okei boye okomi kwa sika oyo na maponomi utanga kombo Kabila bakotanga ni kombo Kabila te to ali na yo awa okingai bakokosana wana babenga ngwa lokota li français marché des dupes okosinga inga pe na kosiyo voilà alors eloko wana ka eloko moko ya na kati oyo kosangisa bango eyali kanyaka yango de kosangisa bango donc balandeli kanyaka ndeko mawa pasi eyali mawa na ye moko Kabila akotala te okomona te eloko oyebi soko moto oyo za o babengi moto aboyambi te ndio osama kama boy moto aboyambi alukaka bato baza likanisi moko na yende bovani okokamata bato te okwa bosoda kamata boyanyawo te mais bon moi bi kanyaka te ndenge no biana o esali ke no epouser bango ba ke no signer na banda kotangela lui ezande ba comprendre non kanyaka ta charte na banda kotangela yo président Joseph Kabila na banda kotangela yo banda ko bato basombi na tangela yo banda ko chiba awa liboso wana lingwala na jebe na tangela yo iye nani oyo nani Pierre Kangudia na tangela yo banda ko sombi auti oboto la moninga na ye ndako awa na enseignement Jean Lucien Boussa asom alaki ko futa na ndako moko wana chaki parti politique ya sombi yango abengani moninga soki $500,000 mba atko yango na mobu moko asali na bokonzi olinga tangela ba mosusu yango wana eloko bayeli wana donc baye po ba soko okei kuna na avenir enseignement
etalani boye nasa de mati esiko komwa bakomi FZD batie longia puis auti kosomba ngo 500 000 $. Akuya ngo yebisa ngai moninga na eja lisi azaki na kati ya ndako wana busa abengani ye ya sombi ya bongo ko bananga kanyaka te kenda ko tuna ni ye mbongo wana jango wapi kaka na mobu moko ya bokonzi mbongo wana natani ko bandako ne moso asombi tika ndeko donc exactement que ne bon ba bino ba moniki na kati ya charte wana que Joseph Kabila s'est représenté sous soutien ndeko eloko bango bakendaki mo watu na Kabila soka koza mokonzi suto te to bango bakendaki kuna pona kosalela lokasa ya Senko. Est-ce que va répondre lokasa ya Senko lokasa ya Senko eko kenda liboso to te eko kenda liboso te makambo ebele esengami te esama eko kenda liboso to te tala esika makambo ngana bosoto na Bruno Chibala yo penzo bandi ke tambuta muntu etetse yaki na bomoi na ye yakenda avana na obami na ko bongo ati alinzaka ya komi moto bokonza Kabila hein ce qui est grave tala mawa secrétaire de l'administration publique a que posé ce souci ndeko tikani mawa mingi ezali mawa est-ce que l'administration politique administration publique eza politique ndeko na ngai avant démissionner le secrétaire oyebi yango batoyo bango batambola nzami bekote soko yo sali atali kambo moke ndeko mokimo mbeko yeba okoza mibutu kumi bale ya boloko okonyokwa mawa bango moko babanga bekote batambola nzami bekote bango baba tonko bokonza bango ya libongo asombi ndako akobomba na te akoloka soni te o ya shada ya liboso na ngai asoko te mi akomona ngo akai koya wana na moi na mituko ya bula matali na moi pa ya kangi nzela na bapulushi pa ye lonli ayete wana solitaire yoki bokonjo bato baba ndoki baba to lokwa yo na ngai te baba ndoki mokonzi bango salisa bango ki ndoki bango yoso soko moni ya bobeta be miso bango evanda kesika moko pia bandoki ndeko soko zali moto ya bwanya oyibi misolo okotonga ndako okoya na moi na bapulushi okangi nzela baleka circulation bloquée oye soni te na mwasi na yo ngai so na mikosa ya bongo mama bana mwasi yanga bisanga papa boye te tikani akokokenda na nga kuna taje tika makambo wana na mwasi yango wana omoni ndakisa ye nini ayekoloba netando eke soki bafingi yo boye yo mpe finga omoni ndenge azaka ndako na ye. Alors, on va répondre à une question. Chartuana, il y a FCC. Et répondre à une question, il y a population. Oh, bah, tout n'a pas Joseph Kabila s'est représenté. Ndeko. Bah, répondre. C'est quoi après ça? Il dit après sa position d'ailleurs, avenue politique. Bino. Yo so yo kanga ina ko ba makambo wana Kabila kozala to kozala te mapomo. Mo ko agalo ba. Wana batata episcope bato bakolo bango batata la ikingala takango te awa pasi toana ngo etumba makasi ya lito sama ponami ya pole ata Kabila lubitana bokondite na ngambo na ko bakoyiba maponomi yebaka yango tokomi kokenda na nzela ya te bayiba maponomi nanga ko lengela ko mona ko lamba ngo etumba yango wana Kabila kotia moto mais na yebisa yango bayibi maponomi moto wana kitani na Kabila akomi tata mokonzi ya mboka bongo sima bongo li mobeko li kunji Kabila songi bola ndelo kote Kabila donc élection que ça Kabila sali yango na bolingo te moto elekeli mingi yango wana zongi sima bayiba mapono moto moko aleka tango moto wana koleka sima sanza motoba sanza zono basaye vision babi biso to uti ko za bokonza mapono mi ko pekisa biso te to ko bongola mobeko lipunzi oyoki ngai tango ba ko bongola epesi Kabila nzela ya kozonga basaye mapono mi mosusu donc lelo Kabila ko organiser l'élection mais na ndenge na ye azali na makanisi ya kozama Kabila yoka na bisa Kabila yebi nzela ya mabe oyo ko sukisa ye na libulu ezali soko mapono mi sa esamite akoyebisa bato nini
akoyebisa biso nini avec la pression akoyebisa communauté internationale yango wana akoma kokende na nzela ya kosalela biso maponomi ya mabe mpo soki asali maponomi ya mabe asa alongi yango bato oyo balongi bakoyebisa bino nini bovanda be na mesa bosolo omoi nde bakoyebisa biso maponomi ya mabe esesami esali eloko te botumba mboka te boboma mboka te bovanda ni bosolo ntango tokovanda tokosola akoyiba moko mibale na kati ya biso abi bayi opposition bakoti na kati ya gouvernement esi toke yango wana nzela bakomi nango yango wana okinga ya kosesa maponomi ya mabe po ntango bakotumela bi te na sesai maponomi soki oyali mabe kasi tovanda na mesa wana ya na bokonzi bato ne bazwi bokonzi ye avandi na nsima nyonso ye moto akobendaka singa mpo bakendele bazonga boye te baya kobimisa moboko likunzi babongola yango azonga bokonzi eloko yali etumba awa yali maponomi ya pole yango nakoyebisaka bopposant nakomona lokola biso tokosakana ebongi totia mayele mpo toyeba ndenge nini tokosukisa kabila na nzela baoke mpo bayiba maponomi wana boni tokosala mpo totia batémoin bisika nyonso masolo wana namoni tokobeta yango te mpo kotia batémoin eya eloko ya pasi ya kosakana te esenga bato ebele mpe misolo ebele moko na biso na opposition oyo akokango ye moko ayali te esengeli tosangana na likambo wana tosala babengaka kotali français mutualisation lokola ngai so nakenda maponomi na lingwala awa ndakisa awa tozali na babureau kama moko na tukumine na banda na sambo 147 bureau soki ngai naluki mwa misolo naluki mpe bilenge natie bango tokoki koyokana te bilenge oyo natie babe mpona kotelela nga te bakotelela opposition na maponomi bakotelela ensemble bakotelela baninga mosusu esika mpe bato mosusu batie kuna bango mpe bakotelela ngai soko lokola nana maponomi na lukunga ngai oyo ya ngai bakotelela ngai na lingwala mpe bakotelela mpe bandeko mosusu mpe bakotelela mpe lingomba na biso nyonso moninga akotia bato na kitambo ya pepe na kati ya lukunga ye mpe kuna bato oyo yayeba tosali bongo wana tokolobela yango te tokozela nsima toya kolela babubi biso bakosi biso te même na candidature commune eza mwa pasi mpo esala mpo likambo wana nasi nayebisaki ote yali pasi tokobunda po te tosangana tozala na moto moko ekozala pasi nayebisaka oyo ekozala pasi moto na moto akobanza te ngonga na ye ekoki nayebisaka yo solo ngai alingi okosa te ekoya pasi po toyokana totia moto moko nayebisa yo soko esalami mpo na ngai ekozala likambo ya likabwisi soko esalami yango tokosenga bato bamikisisa totia bolingo mboka liboso toyeba te soki bato oyo bake na nzela moyibi bayibi maponomi balongi biso bowumbu ya seko pasi tokomona lola eya moke oyo tokomona lobeko ya somo bakobanda kobendaka biso lolemo kobetaka fimbu na lolemo na bato ya motema mabe oyo balingi kongo tokomona bakokombaka mboka babomi mboka ta mboka ndenge ekomi lelo ta nde batongi bandako maintenant par rapport à la question itali congrès américain ou a voté loi sur la crise en RDC c'est pratiquement parce que exiger des élections vraiment crédible la crédibilité ça la crédible ndeko nalobi na yo ça parmi ma pression na yo kabila esengeli kotia ye moto ndenge bango bandeko ya Amerika ba kotia ye biso moko pe na kati ya mboka senge totia ni ye moto makasi tala la kisa ote maponomi yango toko kende maponomi ya likukuma eloko ya liboso balobaki te mpona makambo etali mission esengeli kobanda sanza ya liboso te sanza ya mwambe out esengeli na misolo boni 420 millions de dollars ye bino chibala akopesaka boni na seni akopesaka na suka sanza nyonso 20 millions de dollars balobi te soko kopesaka 20 millions de dollars na sanza ya liboso te ya mwambe ekokokisa 420 millions de dollars te esengeli tomata tokoma na 50 ou 55 millions de dollars bango te lelo batika na 20 millions de dollars bapesaka na suka sana kasi 20 millions de dollars yango bapesa yango kaka na sanza ya liboso na sanza mibale
ndanga kokwakolaka monoko pamba tuna ni ye bapesaka émission yosu te bapesaka ete lelo nzoka balobaki te esenge misolo wana basisa kopesa ngo na sanza ya mwambe o sanza ya sambo te jie basisa ngo na sanza ya mwambe mpo na nini mpo biloko bokosomba ngo boyiki eya biloko tokokuta ngo basi basali esengeli efuti misolo liboso bongo bandi kosala maleme bapesaka yo te tokoma ta na sanza ya 11 na novembre kuna liboso maponami esama basisi kopesa biloko kasi lelo twana yo na sanza ya sambo misolo bapesi be sanza mibale ndeko na ngai yo komona likukuma wana te donc 20 millions 40 millions sima ya mibale na biso mananga akogangaka machine wapi machine wapi yango na sanza ya misato mosali tokende malembe mosali ya PPRD oyo akenda na seni oyo azobebisa pa maponomi oyo ntoki mpenza oyo aza na kati Norbert Basengeza alobaki te na sanza ya mine bakoyamba masini koto mibale 2000 machine na sanza ya mine oyo mutoleka kasi awa toa na sanza ya sambo na yo bazabi na masini koto moko na kama misato 1300 machine lobana ngai tango nanga ko machine wana ezali wapi bakomi ko bakende kokamata machine yaki na mboka Argentine oyo kuna waboye ko sali na nango mapono pe machine wana tango bakozonga pa bato ya mboka Argentine e bongo ko bongola ngo esenga su ko bongola yango na kadi po basalaki yango po makambo ya Argentine basalaki yango po makambo mboka Kongo te bakosala mosala ngo wapi ya ko bongola ngo na kadi po batia makambo ya Kongo na kadi bakosala yango okinga indeko ako ganga kana masini wapi yango ayebisa biso akozwa masini mokoni tuna niye ndeko toko kende na njia moko tango tokotika na sanza moko sanza mibale Kabila kosa makambo na lombango poto tokozwa maponomi ya mabe kufa malgré la pression ya communauté internationale bazobanga ngote nani bango gouvernement ya bakobanga te bongo biso jaba foto biso no ya la crise babe on na lobi na yo processus électoral bakobanga te babanga kango ya kosakana te kasi yango wana yo mona kate banda kala Kabila kendaka boye te atuta na moto na bato communauté ya droite beko zunduka mona ndenga saka biso te ayibaka moko na kati na biso atie kuna mba mosusu ayibi kamera abi opposa sikayibi chibala et ali po akoboya etumba ya kotuta na mito na communauté internationale abanga bango makasi ya kosakana te kolanda babakala te makasi yango wana omoni akomokenda nzela ya maponomi ya mabe po so basalisa esi maponomi akoyebisa bango nasalisi maponomi yoki ngai kosalisa maponomi na ye ya mabe moto na ye azwa bokonzi ebongo ndenge nayebisi yo nsima ya sanza motoba sanza zomi babongoli mobekoli konzi ya jongi nzela oyo bakomi na yango wana. Voilà, mesdames et messieurs, nous sommes à la fin. Merci Nabil Nyonso. En tout cas, Mike Mouké, qu'est-ce que mon abossana qui fait tout nous à ces conseils d'élection? Aux candidats provincial ngala nako kena maponomi ya isu ya kobombate bombate photo lobelango na kena maponomi na koyala na o bana kisana bengaka double brassard na lina provincial ko nenga za double brassard na lina provincial pe na ali pe na national e bongo tango ekoleka na koponisika na kotika kasi na kolika mingi teke na kotika na kisasa na provincial pona na posa to banda nanu etumba ya kobongola ngomba ya kisasa to talisa kimbuta ayoka soni to senga kanzamba bo mabango te bakufa te moto mabe ko sengela eli wate senga nzamba abatela ye azwa ngomba ya kobongwana ya koyambola masumu na biso to yebisa kimbuta nzamba abatela ye ayoka soni tango biso to bongola kisasa soni esala ye ata koyambola te soni tango komona ndenge tokobongola kisa soni na esika te ya kotungaka bandako akoyebisaka bana veya ndenge ya kamataki 200 000 euros apesaki mort nganga biso tokoluka ta kama mpona komoteke bana balia
ata donc la victoire il y a kamati 200 000 euros 200 000 euros la victoire vite azo sozaka 200 000 na lobi na yo 200 000 euros apesaka pe bana apesaka mona ese ki mobu moko to mibale tango bakendaka na kobeta moto pe ya Afrika 200 000 euros kanga indeko ya pesi nganga ya lokwa si obino bwaki yango beti oki ngai kindenge mboka bako konza yango 200 000 euros ba koyoka soni ta koloba yango pe eleki pe netando eke yango to binzamba batela bango bakufani te bakoyoka soni na mokonzi bango Kabila tango tokobongola mboka oyo bayimboka bayeba te mayele ali na bongo mboka na bato mayele eloko ekozanga biso bolingo mboka eloko ekozanga biso bolingo mboka yango wana totie elika te na bandeko toko bunda na bango bolingo mboka kozala po tobongola mboka na koyoka bato bakoloba mbalebele bozalaka boye te ndeko oyo bakei babongoli Israeli bakomi kozwa kanyaka eyali bango na baza te bandeko batia elikia te awawa oyo bakotelema baye mpona kobongisa mboka soki tovandi soki navandi te lelo na kati ya etumba elingi oloba te nani elikia na esika tokokende. Voilà, merci Mike Mukebai. Candidature quand déjà déposé te nano te pe na kokenda kuna bambunda te ndenge bato ya kambunda te komena ngapekisaki déjà babiloko wana bo ata apekisa te mobeko lobi bato bakokenda batika biloko wana so moto alingo ya bambunda etali ye mobeko epekisi te oki ngai mobeko epekisi te eloko kokonza biso ya mobeko babeza na campagne te eloko kokonza biso ya mobeko epekisi te soko moto ngaki na mbunda na yake ngai na bi na kena mbunda te na boya makelele te na malembe oyebi kozala te wana bato na nsima na yo eza te osangisi koto ya bato ebongo bamoni bango na etando eke yo obi te na bato ebele ekoyebana na moto ya bato na kati ya sanduku ya mapono nde moko wana ekoyebana oyoki ngai yango wana makele ya bambunda wana te ekoleka be bongo ka bayimboka to wana bango likanisi moko po toyeba ndenge tokonza mboka oyo lobi. Ok, merci Nabilo nyonso bozaki libako ya kolanda entretien na biso na Mike Mukebai oyoki basujet toparle nango. Merci Nabilo nyonso, merci na Pisika Souange Eric kwa tokutani prochainement na numéro mosusu. Bye bye.